Yo Joe, ozo tricher, pesa nga kaye. Ayo. Nakovoli dengele sa na mbele sima bo tricher. Bobima Ah, libanda. pardon monsieur, eza nga te. Eza nani? Eza Ismaël. Ye moto apesaki nga kaye ne po to tricher. Oliboma ngai makambo wana te. Chibonge, oyo kaye na yo ti. Ah, kai na nga napesaka nzele na nga zwa kopi. Ismaël omeli bombe to nini? Kaye na nga yango nga nakozwa kopi epa na olangwe. Ah, owanga nosenga nga zwa kopi. Boye merci kutu Fatshi Nchiki yango eza ofele. Bobima. Pardon monsieur. Bobima, bobima bazoba. Bovoli dengele kutu. Sana mbele nsima bozokoka te. Ebongo kupeli dengele nzinza koti abimi na malembe. Nde bokokoka. Bobima bazoba. Bazoba bo remercier Fatshi. Bazoba. Eh. Eh. Eh, alobela bango. Tuna o. Alo mama, babengani nga ko nasalelo te. Hey yo, longola felono wana, omoni yango mbandaka to nini? Papa nyama ya zoba. Malik na ye na diabwa mabe keba. Hey yo, otinda mwana wa t-shirt oyo wana badiabo awa akosumba. Mekotriche bino totrichaka te mwana nga aza innocent. Yo deja mwana moto moto monene azala mayele bakizengi. Hey, keba nga alinga te moto afingaka moto ya mwana nga nabundela yango. Yo kobunda na nani? Mwana na yo deja triche balongoli ye. Eh, ekole ezofele tika nga namona directeur. Ah, yo yokaka wapi? Nalobelo na nsima to nini? Deja longwe. Eh, eh, longwa nzela na nga. Longwa nzela na nga. Nana yemba. Coupe coupe bibamba. Yo. Coupe coupe bibamba. Eza nzembo ya Oui. Bazoba bokota. Ismaël. Mama Fanny, awa eza ntiki ofele me ezosenga mbongo nga te muna abongisa Congo. Eh, motoki esimbi Ismaël, ye kutu aza rwandais, étranger. Kanga munoko. Fojo. Eh, merci directeur. Yesu ozwi mbongo komona na esengo sengo nga ake na nga. Merci mama. Mbongo nde makambo. Papa na biso paka na gouvernement kota makambo yango. Yobangisa nga papa na bino soki ekomi bongo nga mpe nakobenga beda So bongo nga mpe nayebisa papa benga junior lemba lemba. Mwasa kisimbi. Mwasa Ismael. Mwasa kisimbi. Kupe kupe bibamba. Mama loboko epesaka bakataka te. Nzambe apambola ya mingi. Tika nafongola lelo porte. Bonjour monsieur proviseur. Alukela ngai nini yango? Edike na ye mpo na mwana na ngai Ismael. Eh kuka. Yango yo omeli agene o to nini? Ismael mwana motoki simi wana omombela bome na classe. Olingi bazongisa bebisa bana baninga. Yokela ye mawa. Na eloko asala te. Nga nasepeli te. Classe eza ofele mais pourquoi bozopona bana likolo ya mbongo? Te Fanny, eza makambo ya mbongo te. Ismael nde azo tricher. Eh, Eh, bino. Bolango to nini? Nga na koma expliquer bino. Merci maman. Yesaka papa kota makambo yango. Natika yango bongo eleka te. Natika te. Merci maman. Yesaka papa kota makambo yango.